Na stade Alfonso Massamba Deba président Tcholoba. C'est-à-dire azo présenter disque de platine oyo bato bamona yango te. Parce que trophée na Congo na tika bamona yango te kobanda kobanda depuis musique na Congo ebanda kobanda ba fela biso Rochero Taboulay que son âme repose en paix. Na ba Wendo Colosso ti n'importe bébé Chanda. Artiste moko tika ozwa disque de platine. Mais Fally Ipupa amonisa azomonisa monde entier disque de platine na samedi oyo. Donc bokatisa soki oyebi ke oza na mbongo okatisa te deux fois même mbongo ya kokatisa oyo amona disque de platine parce que na bomona yango te. Pour la première fois euh, bato bamona disque ya platine ya musique ya biso ya Luta Mutakoto pour la licence na stade Massamba Deba. Donc omoni euh, esali kaka c'est ça la beauté de la chose en fait. Na Brazzaville, na Kinshasa toyaki na, na stade moko ya monene tozali na disque d'or. Sikoyo na Massamba Deba stade ya kitoko ya mwa moke surtout na disque de platine. Shodaki na biso concert wana okufi orate. Donc eza concert oyo événement mpo année otie esila événement bongo etikala kosalema te. Ezala na Congo na biso ya RDC, ezala na Congo Brazzaville, événement le 27 wana toyaka na événement moko eza bongo le 27. Mpo ba délégation ezouta ba poto un peu partout bazolo. Donc soki orate esili. Ozo comprendre? Donc bana Kin parce que fallait par les warriors eza na ba na ba moureux ya la bonne musique. Oyo basepelaka na Fally ba ba warrior te basepelaka na Fally. Alors c'est à dire que naobengisa bato tout baya komona disque de platine oyo bayokaka na sango, oyo bayokaka yango na sango, batala yango na ba TV, ba Nigérien bazwaka tout consort. Mais soki baomona yango soki omona mboka mwana moko ya Bandal ya teka botama na poto abandi miziki na poto ayeba mona yango te mwana Bandal pam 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 mati oyo bavende bazwa basala yango te mais ye asali yango, c'est à dire azwa na disque de platine. Donc tous les warriors tozala ebele, tozala ebele, toya komona yango mpo ezala bien chagrin. Batomboki parce que lelo batomboki na nini kuna concert ya te? Concert ezali. Ah papa, batomboka concert yango loni eza ya malonga. Bango balandaka biso, bango bazalaka na idée obeta concert te wana eyebana. Balanda Fally nde tobeta concert le 29 octobre, totondisa batya leader na bango pression abeta concert à stade. Mais ce que lors basala erreur, botindi leader na bino abeta stade de Martyr, oui c'est bon, mais aza na actualité te, asila aza na banzembo ya bien to akobeta na stade bato basepela. Akoyemba nzembo nini? Ayebi koloba français te, ayebi koyemba bien te. Omeso batondisi stade wana natiki mama internet bakatanga liboko. Bon, kokata liboko ku c'est trop dit. Soki batondisi stade wana nga atiki mama internet oyebi raison yaka bien, yebi raison nde renyaka na Congo ti bango bazwa raison tolinga totondisa yango moni baboyi biso tobeta, balobi bobeta bobeta bokobeta. En plus toa na mois de juin papa, toaka na elanga na Kisasa, mbula ekobeta te po toboyi to mbula ebanda wana mbula ebandi yango bato bayaki te, mbula mpe eza te, bokobeta bokobeta bokosilisa yango. Et après ngano tokutana le 25 émission émission oyo bokanga yango nga na ozonga nga na Shadrack mam tosala na émission na Brazza nalobaki ya solo to ya lokuta. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Voilà, vous nous suivez de partout dans le monde entier. C'est bel et bien les vôtres. Shadrack Akanga et des millions de la presse. Bonjour et bonsoir. Tout dépendra de l'heure à laquelle vous allez capter cette émission de partout où vous nous suivez. Merci à Bande Koutou, va brancher, connecter, scotcher en ce moment. Comme vous le savez déjà, ce n'est plus à rappeler. Nous sommes toujours à Brazzaville où le concert de Fally Ipupa va se produire ce 27 mai. Je crois que l'artiste est avec nous ici au Congo Brazza, bien sûr, en Ngabé, là où ils se séjournent pour pouvoir nous apporter la bonne musique, un bon spectacle. Donc, bah, Makiza, je crois déjà de mettre aux Arabes dans la ville à Brazzaville, parce que lobi, il faut pas aller samedi, maman nous les bandits. Mais comme on est ici, on est là pour Fally, pour la promotion de cet événement, pour couvrir cet grand événement. Et avec toute évidence, on est un peu au Solana, tout au Balobela Fally, porte-parole, communicateur, warriors. Et aujourd'hui, dans ce plateau, je ne suis pas seul parce que vous avez l'habitude de nous voir, moi, Mike Lokambekeri, Petit, où nous sommes au stade Massamba Débat, ou encore sur le terrain. Mais nous, aujourd'hui, moi, aujourd'hui, je suis qu'avec un porte-parole ou un warrior de Fally Ipupa. Il s'agit donc de Abdoul Ilafa Aigle. Avec lui, nous allons parler de l'actualité de Fally, de ses concerts, des stades Massamba Débat. Avant de vous présenter mon invité, comme vous remarquez derrière moi ou à côté de moi, il y a des baskets. Nous sommes la maison oyo ya biso kitoko uta arrivé na biso NN World Style na kati ya Brazzaville. Ezwami bongo awa na galerie na arrêt 753, juste en diagonale ya galerie to pe immeuble dénudé. Donc soki oye awa, ozwa basket ya qualité ya solo, qualité d'origine ya orpheline nanga NN World Style. Obongo gérant na biso Yann Play, napesi ye mpe bambote ebele. Un grand merci na bandeko tout balandaka biso, basoutenaka biso. Merci à Marcelo Dufnoir, merci à Dani Chambou, le chinois congolais, encore et toujours très puissant. Un grand merci na Donna Marceline, maman na biso, et puis maison Clé de la Victoire oyo batekaka bakabelo kabelo. Donna Marceline, ezwami bongo na kati ya ville ya Kinshasa, na galerie Economon, na marché central, local 16. Eza na bloc na Bandal te, côté ya station Bandal wana, okomona maison Clé de la Victoire, Donna Marceline Kabelo. Et puis eza na Matete, en face ya Somida. Et puis ezali bongo na Bible Play, na avenue Victoire. Et puis merci à vous. Je dis merci également à Loveline Kumambe ya motema, napesi ya mbote ebele. Et puis Dorcas, Keren, Keti ya bino to bambote ebele na bino. Je suis avec Abdoul Ilafa Aigle. Richard est ensemble avec moi. Fungola biso, à ma gauche, il est là avec un grand plaisir. Nayambi esu à la kati ya Brazzaville. Bonjour mon frère. Ouais, bonjour Shadrach Akanga, il est mignon de la presse. Babi Mikolo yene mutu wana makambo. Komona journaliste ya Bogar boye, ya longue jambe. Toujours. Mobala kitoko, akenda ba Dubaï, akenda un peu partout, ayeba yebi. Donc merci d'abord ya recevoir ici na Brazzaville. En tout cas, esali biso bien. Et puis napesa bambote ebele na babone tout ya Afrique Elengi. Et puis pourquoi pas na patron na biso Mike Lokamba, monsieur l'archevêque. Trois fois archevêque. Trois fois archevêque. Voilà, babi akenda akenda zonga. Donc voilà, napesa bambote ebele. 3 jours à Paris, 2 jours na Belgique. Voilà. Azongi. Voilà. Notre cameraman Richard, napesa bambote ebele. C'est-à-dire atoa na Brazzaville, toye na Brazzaville pamba te, toye kolia bamboto te, toye kolia bakoko te, toyoli nde mosala. Kozalaka te bato mosusu baye awa, mona olia ne soso, olia bekoko, oyosomba bilamba na biso. Soki toye boulot, na cadre ya boulot, toye mpona kopesela oyo toza bongo na mobange na événement oyo eza bongo le 27, donc c'est-à-dire samedi oyo, na Alfonso Massamba Débat. Alors nous sommes venus ici mpona kosala toujours promotion ya artiste na biso, leader Fally Ipupa, oyo azosala mamba monene. Donc voilà. Et puis na remercier d'abord bato basoutenaka biso. Avant na oyo akoma na opesa na mbote na babureau tout ya Air Victime oyo batikaka biso te. Namoni bongo le directeur le plus frais ya Edi Badiata, motema ya Nana Boduga. Et puis pourquoi pas monsieur le conseiller ve nanga moko Sule Kauka, tobaninga na lelo te, otali mobali bokomisi Nzambe. Mille respect. Voilà, sans oublier le fils député ya commune ya Kinshasa, ya Fiston Koloke Zapatero. Voilà. Tout commune ya Kin to voter na nsima na ye. Babi bajeune tout ya commune ya Kin toza na nsima ya Fiston Koloke Zapatero. Donc soki tolingi commune na biso ebonga, député na biso ye wana. Voilà. Fiston Koloke Zapatero. Voilà. En tout cas babureau nyonso, donc tokosala meme ebele, napesi no bambote ebele. Et puis na opesa lisusu bamerci ebele na masala nga moko Glory, Glory, Glory. Donc ya masala moko Glory ere mariage, masala nga azobala dimanche depuis Kinshasa. Ozwi libanga Kinshasa, c'est-à-dire Shadrach. Émission lelo, bato bakobwakama lelo, seke toconsidéraka bango makasi mpe basololaka. Et puis Shadrach Njuzi, Paradoxe. Shadrach Njuzi. Du marin, na du marché, na Louvre wana. Na Louvre wana. Et puis aza na deuil, hein. Aza na deuil, auti kokufela maretre na ye. Ah. Voilà, na deuil. Mes sincères condoléances, mon cher, voilà, mon cher ami, mon homo, mon voilà, homonyme, Shadrach Njuzi, un bon garçon, voilà, un player sur bien. Mais on va pas rester là, tokota na ba question à biso parce que bato bakotala biso bana posa tolobela nde toloba awa. Nous sommes venus ici uniquement pour cette grande événement oyo ezali bongo ya stade Alphonse Massamba Débat oyo Fally akobeta. Déjà bato bakotala biso bayebi ke conférence de presse c'était hier, où nous avons vu artiste azalaki vraiment vif ya koloba et puis azalaki présent na baquestion nyonso surtout batunaki ye. D'abord, par rapport ya déroulement ya conférence de presse wana, ntango otalaki yango, omoni Fally azoloba, Fally azose déchaîner, Fally azo kopesa makambo par rapport ya événement et puis aux alentours, baquestion nyonso batunaki ye en tant que warrior, qu'est-ce que tu t'es dit? Ouais, d'abord, ça va bien parce que mon artiste, c'est l'autre, c'est la Fally Ipupa. Aza artiste, d'abord, aza trop sûr na ye. Ya te lokwa baartiste mosusu aza trop sûr na ye, ta kontere na baninga. Mais Fally Ipupa aza trop sûr na ye. Bino momona bapropos na ye, c'est-à-dire alobi ke non, aye d'abord mpona kosepelisa population ya Brazzaville, parce que notamment betaki concert na stade de Martyr, amonaki bandeko na Brazza batraversaki mpo baya kotala événement monene yango. Alobaki événement wana mpe ekosukaka bongo te, donc il faut aya na Brazzaville asepelisa bango. Et puis abakisi lisusu na valeur oyo apesaka bandeko na Brazza, ezali ku prévu bamisa bazala na maki à partir ya Kin vendredi, batraverse, bayemba mondu le samedi. Mais na amour na ndenge alingaka population ne ya Brazzaville, c'est-à-dire bamisa bayaki depuis jeudi passé. Donc lolo lokola toza jeudi, ça fait déjà une semaine baza awa oyo bazopréparé bongo concert ya samedi. En tout cas, Fally Ipupa alobi makambo bien oyo biso tu tozela, eza bongo le 27 na Alfonso Stade Massamba Débat. En tout cas, naobengisa tous les warriors ya koloba kuta eza te, tous les warriors tozala ebele, parce que Shadrack akangai badélégation deja okaita. Namoni bato Angola bazwi vol depuis Angola ti aéroport ya Mayamaya. En tout cas, ça m'a fait du bien comment artiste dégué population ezolingi bongo. En tout cas, je manque même des mots à dire. Ozo comprendre, na Kini kuna, parlons pas. Déjà lelo soki na beach Ngobila, omona nde bakano ezoleka, otika monopolele. Donc na bato basalaka kopa kano na Brazza na micho basoyi mapango parce que bapopulation ezokatisa na ndenge osakana te, ozomona. Donc le 27 eza bongo mama événement. Naobengisa tous les warriors boye ebele, bawarrior ya potopoto mongali. En tout cas, Shadrack akanga ye, makambo eza bien. Très bien, makambo eza très bien, makambo eza très bien. Alors Abdoul Ilafa, lelo kolanda conférence de presse ya Fally Ipupa, alobi batuni question moko sur les disques d'or, mais plutôt pas les disques d'or, les disques les trophées ou encore les récompenses. Ça fait comme deux fois aujourd'hui tomoni artiste alobi ezali coïncidence moko inattendue, comme quoi que na deux concerts ya minene azwi disque d'or na Kinshasa, présenté yango, et puis il a assuré na bamélomane oyo bakozala na stade Massamba Débat, akoprésente bango disque de platine oyo lelo pour la toute première fois na industrie musicale na biso africain et Afrique francophone tomona, surtout na bacongo na biso, parce que nous parlons du Congo, nous avons qu'un seul Congo. Terasi wana kaka ndenge tekabula biso afleve wana, biso nyonso to toa bacongolais. Et alobi akoprésente disque de platine na bawarrior na ye, na famille na ye, to mpe na bamélomane to bakoya na stade Alphonse Massamba Débat. Nayebi te, qu'est-ce que tu vas dire par rapport ya eloko oyo Fally déjà azopesa saveur na bandeko na ye to mpe bato balingaka ye? En tout cas, Shadrack, merci pour la parole opesi nga. Bon, moni Fally Ipupa, pour le moment aza sous mission, tokolobela trop te, parce que aza mission oyo aolakisa bato ke na Congo artiste azalaka moko, c'est Fally Ipupa. Bakozala bango ebele, mais par rapport ya succès, par rapport ya batrophée, par rapport ya makambo, par rapport mission, aza na makambo, parce que musique eza makambo. Musique okozala obeta mona succès, tozoyokana te. Yo ngana toza na Brazza, totambola, oka formule 7 partout, ntina babar partout bakobeta formule 7. Donc pour te dire que Fally Ipupa alobi bongo, ayebi le pourquoi alobi bongo, parce que nalandaki Bouffon moko basalaki émission dernièrement, azolobaki non, Fally Ipupa azwi disque d'or et après esali même pas 3 ou 4 mois azwi disque de platine. Ozomona, donc bata Bouffon, petit moko azalaki pas Kofi Olomide, petit moko bamusicien boye mwana ve na biso nani, porte parole ya JB, komonaka nani? Blana. Petit moko Blana, so mpe Blana. Nalandaki émission ne moko boye, Bouffon moko baye boyemba te te, aza bouffon parce que moni kofinga te. Te kofinga. Toléré mafinga. Tokosepela te parce que kofinga eza malamu te. Te, kofinga, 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 c'est trop dit, parce que tu vois, biso ntango tolekaka na TV boye, on passe pas à la télé pour inciter les gens, on se comprend. Mais sauf qu'il y a des gens, ntango otele boye, aloba mamba lokuta, tu vois, ça nerve les gens, epesaka bato kanda. Comment tu peux imaginer oloba babilo moko eza ta na sens te? Donc mpona bango, le roi Fally Ipupa azwaki disque d'or, esali même pas 3 mois, azwi disque de platine. Donc mpona bango, bamona yango lokuta. Yango soki toyebisi bango ke baya le 27 na stade Alfonso Masamba Deba, président oyo oloba, c'est-à-dire azoprésente disque de platine oyo bato bamona yango te, parce que trophée wana na Congo na tusika bamona yango te. Kobanda depuis musique na Congo ebanda, kobanda bafele biso Rochero Tabulai, que son âme repose un peu, na bawendo Koloso ti n'importe bébé Chanda, artiste moko tika ozwa disque de platine. Mais Fally Ipupa amonisa, azomonisa monde entier disque de platine na samedi oyo. Donc bokatisa, soki oyebi ke oza na mbongo, okatisa te deux fois même mbongo ya kokatisa oyo amona disque de platine, parce que na bamona yango te. Deuxième eloko moko boso ozalaki na Congo, tokosala yango même férié, même marche, tokozwa yango na aéroport, ozo comprendre, parce que eza eloko no totikala komona yango te. Omoni, tomona mondial te na Congo, nde mpe tomona disque de platine te. Aso bimuna tomona kani kala depuis baseka bafele biso ndai, que son âme repose en paix, ti lelo totikala komona yango te. Te, trophée ya na Congo wana oyo bachane, moi je parle de CAN. CAN na CHAN, c'est deux choses différentes. Voilà, wana oyo baCAN depuis baépoque bafele biso ndai ya Mulanda, bafele biso Anti Sisoko, ti lelo totikala komona yango te. Mais ce que Fally Ipupa azoya na disque de platine oyo, depuis musique ebanda na Congo, totikala komona yango te, ozo comprendre. Donc eya partir ya Congo, après katisi aye siko koprésente yango officiellement na stade Alfonso Masamba Deba. Sodaki na biso concert wana okufi ora te. Donc eza concert oyo événement mpo ane otie esila, événement bongo etikala basalema te. Ezala na Congo na biso ya RDC, ezala na Congo Brazzaville, événement le 27 wana toyaka na événement moko eza bongo le 27 mpo badélégation ezauta bapoto un peu partout bazoya. Donc soki orate, esili, ozo comprendre. Donc bana Kine, parce que Fally par les warriors, eza na bamoureux ya la bonne musique oyo basepelaka na Fally, baa bawarrior te, basepelaka na Fally. Alors c'est à dire ke naobengisa bato tout baya komona disque de platine oyo bayokaka na sango, oyo bayoka yango na sango, batala yango na baTV, banigérien bazwaka tout consort. Mais soki baomona yango, soki omona mboka, mwana moko ya Bandal ya teka, botama na poto, bandi miziki na poto, ayeba mona yango te. Mwana Bandal pampampampampa mati oyo bavende bazwa basala yango te, mais ye asali yango, c'est-à-dire azwa na disque de platine. Donc tous les warriors, tozala ebele, tozala ebele, toyo amona yango mpo ezala bien, chanteur. Mais lelo totali mpe pa parole, c'est pour lui, Fally azosomba badisque parce que ayebi mama wana nde etambolaka, oyebi pa parole. Omoso babiloko yango ntango na fâché oyo, faut pas inciter les gens. Moto aliboma oloba mama bongo epo otunanga question na ye, c'est un fou. Omoni sikoyo babiloko yango sikoyo, tu vois, mais alabi mpe kotuna yango baquestion bongo te. Mais nga natuni question parce que ye eza yo alobi, afingi te. Mais ye alobi bongo. Asombi. Nalobi. Afingi te. Comment tu peux imaginer moto aza mayele akomo aloba bapropos azoloba na? C'est un fou. Bango bafanda na poto, mais bafanda na poto beta alors salité ya kolata kitoko lokwanga nde nalati bo. Nga afandaka na Afrique, mais naleke na stemai, naleke na design. C'est un fou. Bato bongo balanda bango te. Ana spectacle alokwa quartier mwa biloko baporter bamamba masangu na libongo asali te. Il est très sale. Yo kotuna yango baquestion salité bongo te. Non, mais je te dis vrai, parce que yo kotuna yango baquestion babouffon bongo te, c'est un bouffon. Te, mais eza communication ya mabe azosala. Mais oui, mais wana eza kobebisa image artiste. Comment ça fait-il artiste azwi disque d'or, apesi azo disque de platine oyo mundele ye moko apesi ye, ateki 100 000 exemplaires? Toi, tu me dis que non, osomba. Mais baartiste na bango soit disant bakumisaka, baka na bamongo basomba te. Baka na baartiste na bango, baka na bamongo, bakosomba te. Pourquoi ka ya Fally nde ekomaka? C'est la jalousie esalaka bango. Donc ezaki jalousie nde esalaka bango, tellement baartiste yango basutela bango, baa na makambo te, baa na pinchi te, bayebani mpe te. Kotuna yango baquestion bata maboma bongo te. Moto afanda na poto, mais olata salité, il est très sale, même sur la parfum nango te. Otali motu boye lokwa katia, lokwa baporter ya libongo, hein, mon frère. Ntango oloba bakali akosepela te. Ah, moni sikoyo ngo boma émission na yo. Donc otangelanga bakoma bato baa maboma mpongo na répondre ndeni? Na lisusu liboma. Na yo bakoma totangelanga nakoma bato maboma, parce que so bazalaka mayele neti yo, wamama na moto ya mayele, oleki bango mosika. Moto loka yo koyebimisa bapropos wana te nde nayebeli yo, parce que omoni bato ebele basalaka YouTube, batangela yango te. En vrai dire, bato ebele basalaka kopa YouTube, batangela yango te, mais yo otangela yango wana, babrevet wana, badiplôme, tout oyo tomona, ozo comprendre. Mais il y a des gens batikala ozotali nzanza tomate te ya papier moko, ozo comprendre. Bazwi mwa chance, bake mwa poto, tout consort, mais baosala mambo bango na ndenge mabe, parce que moto loko artiste aloko Fally Ipupa aza artiste oyo. Na ndenge ya logique, il faut to soutenir ye. Omona na Brazzaville te, toutes les populations baka na posa roga roga beta na Alfonso Massamba Débat, c'est-à-dire ba soutenir artiste na bango. Fally Ipupa na micho asu na tente tosalaki badébat na Congo wana, fo ezalaki noki, parce que mamuju wana azosala amutu wana, fo soutenir, fo otya ye poids. Mais dommage, biso na Congo ki motema mabe eleki, tout consort. Merci beaucoup. Dans cette émission, je suis avec Abdoul Ilafa, un warrior qui vient de Congo Kinshasa pour venir soutenir son artiste Fally Ipupa ici à Congo Brazzaville. Comprenez son émotion, chacun a sa façon d'exprimer ses sentiments face à son artiste. Comme il est dit, il azoloba, azo défendre artiste na ye par rapport à propos pour lui, il va déranger, tout déplacer pour l'artiste na ye. Mais je vous assure que concert au stade Massamba Débat et kozala événement oyo ekozala monene makasi, où nous faisons cet appel grandiose na bandeko bakotala biso de partout dans le monde. Soki oza na Afrique awa, oyebi koza na facilité ya koya Brazzaville, kozanga te, parce que les airs de saveur kozala, plaisir ekozala, parce que cela sera face à un grand artiste de mon pays, Fally Ipupa Aigle. Le numéro 1, faut bakisa. Et puis l'artiste qui fait valablement la fierté non seulement de tous les deux Congo, mais il fait la fierté de l'Afrique. Comme il a dit lui-même, c'est un artiste panafricain. Donc il vend valablement l'Afrique partout dans le monde entier. Parce que quand il part en Europe pour nous venir, pour revenir ici en Afrique avec des récompenses telles que des disques de platine, ça mérite les applaudissements, ça mérite, n'est-ce pas, des encouragements, parce que ceux qui t'ont encouragé prochainement, à biso peut-être disque de diamant, peut-être à biso Grammy Award, peut-être à possible. BET Award. Oui, c'est possible. Moi, j'aimerais à ce que ezala Fally te. Tout le monde appelle lui peut-être Tidiane Mario P, ake Grammy, ake azwi mpe disque d'or. Tout le monde appelle Innoss'B, tout le monde appelle Gaz Mawete, tout le monde appelle baartiste na biso oyo bazo évolue na kati ya Congo Brazzaville, net bafara tiena bakosala musique ya kitoko, batidiane bazwa mpe barécompense wana. Donc c'est à dire que bafara Fally azosala pour l'Afrique, on a qu'à lui dire bravo. Toza na Abdoul Ilafa awa na plateau na biso. Napesi mbote encore une fois na Norfeli nanga nn wa kotala biso. Norfeli nanga stylé, balobi balobi obike, balobi maison ezaka, ouais, Richard, balobi maison ezaka moko na Brazzaville. Songo olata kitoko, babiloko original epa Norpheline nanga stylé. Ye azalaka bongo na Chine, moninga NN World Style, ouais, Norpheline nanga, c'est-à-dire balobi mikolo aye na bacollection, bacollection ya sika ya qualité bien, moninga ya Dani Chandu. Le Chinois. Le Chinois congolais, motema ya Josiane Onienze. Très bien. Voilà, depuis Chine, apesi no bambote bino. Voilà, on continue dans cette émission. On va pas seulement rester là en tant que mélomane ya bonne musique. Tomoni Innoss'B, la conférence de presse là, pour ne pas mélanger les choses, mais quand même très rapidement, faut parce qu'on est compatriote, c'est notre compatriote. Net enaki mwa bapropos oyo tomoni touché toile, bato basepeli nango te, ke bato batraitaka ye rwandais et tout ça là. Lui, il n'a pas de problème avec la Rwanda, alors que biso toyebi ke biso est na biso eza touché par les Rwandais. Donc soki guerre ezosila te na est, parce que les Rwandais bazolinga mabele na biso koma ya bango. Mais quand il passe à la télé pour dire que lui n'a pas de problème avec le Rwanda, pour certains bamoni ke eza baparole oyo eza déplacé. Pourquoi? Parce que batraitaka ye rwandais. Et part et d'autre, tomona mpe baartiste mosusu neti baFally oyo balobaki ngai na kobeta na Rwanda te, parce que baa toa na guerre na bango. Tomona baartiste ebele baboya babeta na barwanda pour soutenir le FARDC. Mais balangage ya Innoss'B wana, c'est comme si pour certains était déplacé. Nayebi te, en tant que compatriote, et puis ntango otalaki yango, qu'est ce que tu vas dire? Et puis conseil européen na artiste? Bapetchi wana, numéro 1 nanu baya na kodistraire musique ya mboka na biso. Apeti no. Ah, chantex, bapetchi wana de 1 baya nanu koboma musique ya mboka na biso, parce que en vrai dire, bayeba na bango mpe bamusiki te, ayebi musiki te apetchi wana te, ayebi musiki te. BET Award wana, bango bazwaka, bango babata basystème. Mposo otali face ne boye, ye mpe na ndimi ta ozala mpe congolaise. Te, ya congolais. Ah bon, nayebi te, mpo baface na bango wana ezalaka lokola neti barwandais. Aza congolais. Batonalité na bango babimisaka wana ezala lokola bacongolais, mpo biso bacongolais toyebanaka. Te, wana eza po na est, nalobaka bongo. Bon, sikoyo ye naza wana, baa bato moko boye na ndenge ya logique, bayela biso badistraction na musique ya Congo. Motu moko abeta ndenge yo mpe, yo mpe lokolo molai wana, message ya ndeni na wana nzembo, ata mona beba oyoka nzembo asali te bongo te. Ovandi na gutu te, ta banzembo. Ozo comprendre? Donc baza bato moko boye na ndenge logique, soki biso toyaki neti nga vraiment, so nayaki autorité mboka na biso, bao bato kokanga bango. Te, mais nga na kopermettre toloba bongo, parce que ntango ozoloba boye, ezovendre malamu te image ya émission oyo. Lelo toza na Afrique elengisha na monene, bato baotala yo partout na monde entier, bato baotala yo ebele. Faut yeba ke au-delà de dire que au-delà des polémiques, c'est un artiste musicien congolais oyo bazoteka image ya République démocratique du Congo. Mais ntango yo ozoloba ke ye azomérite musique te, moto azosala baexploit na musique, azosala baexploit, azosala baexploit, nayebi te soki ocomprendre nga. Baexploit azosala, pour moi ça mérite pas. Parce que bapeti wana, le problème c'est quoi? Bapeti wana, non non, le problème c'est quoi? Le problème c'est quoi? Omoni bango baza ba po nde tofandi normalement na ndenge logique, tokobeta masolo na ye te parce que aza na succès te. Mais so na omeka mpe moko répondre par rapport ndotuninga question na respect oyo topesaka bino bachroniqueur et puis na chaîne na biso ya monene oyo eza Afrique Elengi. Yango moni nazomeka mpe korépondre, ozo comprendre? Yango na biso oke na ndenge logique, neti na question tuninga na série, nakokeba gauche à droite te. Mais en vrai dire, nakoyebisa bato baza bapeti mo bayali biso distraction na musique ya Congo. Motu lokola nga, soki azalaki autorité mboka na biso, babato kobenga na bango. Gaz Mawete aleki mosika. Bokopela Gaz Mawete agara binani todenda bato betelo mona niska ekangi mabe. Yo kopela Gaz Mawete, ya koyemba lokola Gaz Mawete, yayembaka na lolema, ayembaka kutu, ye alobaka faux chanteur, aboyemba te. Misika salite bamiki abetaka wana, yo okopela Gaz Mawete te. Tosote kasi. Ah. On continue dans cette émission. Y'a Barouda Leki, y'a musique. Abdoul Ilafa, napesi yoko boswag mbote to kati ya Brazzaville awa. Et puis napesi ba prêtre ya Brazzaville tout ba mbote ebele. L'honorable Romy Oyo. Balobi kala te tomona na l'honorable Romy Oyo. Faut kuta na fait. Junior Pierre Oba, Junior Pierre Oba, napesi yo pe ba mbote ebele. Karibu na kati ya plateau wana, lounge bar na ye oyo eza kitoko, banana tout ya Brazzaville, ba vrai chéri, tokutanaka mpe mingi mingi wana na Karibu epa le minier Junior Pierre Oba. Et puis napesi le PDG Willy Etoka, napesi ye bambote ebele. Balobi PDG oyo aza na makambo. Moto mbongo, faut préciser. Bambote ebele, les dragons de la monnaie. Les dragons de la monnaie. Bambote le PDG Willy Etoka. Et puis napesi Kaluji et puis Prés Odilon, bambote na mpe yango wana. Karine Manesa British ayo rataka te, mare yo ozalaka na motema awa. Napesi mpe encore une fois mbote na Loveline Kumambe ya motema, ye mpenza soki ofungoli motema omoni ye. Napesi bambote ya kotala biso depuis Edmonton. Mère Oumela. Abdul, on continue dans cette émission. Après juste Fally Ipupa, tomoni Roga Roga, un artiste musicien congolais d'ici, na mboka tozali, naturellement, parce que nous sommes des Congolais, mais mai wana mwa terrasse wana ezala na ngambo wana esepara biso, esala mwa différenciation ya banation. Mais moi je sais que nous sommes tous un Congo, tozalaka peuple moko. So totali ata na bilongi, biso tu tokokana. So omoni elongi moko boye, seke ndibu, seke malien, seke nani boye, mais biso to na kati ya Congo tokomona kaka neti bandeko. Abdul Ilafa, komona Roga Roga kopesa date un mois après na stade Alphonse Massamba Débat, qui est pas kobeta le 24 juin. Moi, j'ai personnellement, je m'étais dit d'accord, oui, waouh, c'est très bien, parce que makambo ya kitoko elandisamaka na makambo ya kitoko, parce que Roga Roga aza mpe moindre te, aza artiste monene na mboka na biso. Mais tomoni apesi date juste après un mois, juste après concert ya Fally Ipupa. En tant que warrior, qu'est-ce que tu vas dire? Parce que toyeba te, est ce que asubir pression ya bafanatique? Parce que bafanatique ebele basengaki mpe ye mpe abeta na stade Massamba Débat, parce que Fally abeti, ye mpe faut abeta et tout ça là. Est ce que atiango na pressé? Est ce que asubir pression ya bafanatique to nini? Bon, Veroga, normalement il fallait abeta, parce que Veroga amisa monene, amisa monene vraiment. Tant totanga bamisa minene na Congo Brazza et puis na Afrique mobima, tomona mpe Roga Roga aza wana. En tout cas faut abeta, parce que abetaka musique na bien et puis aza artiste oyo ya liboso azosoutenir concert ya Fally Ipupa oyo eza bongo samedi. Oyo ya liboso vraiment azosoutenir concert ya monene oyo eza bongo samedi oyo na Alphonse Massamba Débat. En tout cas Roga Roga, pour moi aza artiste ya monene et puis biso bawarrior toza na nsima na ye mpona kosoutenir ye. En tout cas ba bonne chance, nous les warriors, eza ya Afrique, eza ya Poto, eza dans un peu partout, toza nsima na yo. Le 24 juin, événement ezalaka moko na stade Alfonso Massamba Débat, efe na biso grand prêtre Roga Roga. En tout cas ba bonne chance, Shadrach, voilà. Mais Abdul Ilafa, parce que tomoni mpe koto kuna ya Congo Kinshasa, bafanatique ya Ferre Gola batomboki, parce que lelo batomboki na nini? Kuna concert ya te. Concert ezali. Ah papa, batomba ba concert yango loni eza ya malonga. Bango balandaka biso, bango bazalaka na idée obeta concert te wana de yebana. Balanda Fally nde tobeta concert le 29 octobre totondisa, batia leader na bango pression beta concert à stade. Mais ce que lors basala erreur, botindi leader na bino beta stade de martyr, oui c'est bon, mais aza na actualité te. Asila, aza na banzembo ya bien to akobeta na stade bato basepela. Akoyemba nzembo nini? Ayebi koloba français te, ayebi koyemba bien te. Yebisa ngai concert le veille soki le veille eza te bakobeta mpiaka soki eza bokanga maloba na oloba omoni soki batondisi stade wana natiki mama internet bakata nga liboko bon kokata liboko ku c'est trop dire soki batondisi stade wana nga atiki mama internet moni heure yango ntango na oloba na nsima na nga ta oyo babenga yango ni yake nini komolonga bango oloba esimbisi nalobi boye je précise bien mes mots richard zwa image okanga yango omoni bamosusu omoni baokosa bino sans le savoir papa Fally Ipupa abeta stade de martyr avec les épreuves. Fally Ipupa aza na succès, abeti stade de martyr na succès. Fally Ipupa abeti stade de martyr avant coup de formule c'était ya succès ezalaki. Papa stade ya lipa na nguba te hein. Kobeta stade wana ya lipa na nguba te. Non, papa toloba mama solo eza 80 000 places papa. Eza 20 000 places te, 80 000 places. Akobeta na nzembo nini? Le 24 juin na stade eloko wana yango te. Yango nasepeli bien na bakonzi ya mboka na biso ndenge baautorise bango babeta mpo réseau ezala te epuis towana elanga mbula ebeta te kasi yango nalobi boye naoloba eza te par rapport à quoi parce que ata beti bato bakoya te ata beti ana nzemba malonga oyo abeta te stade eyembi parce que stade ezalaka koyembi tout le monde otye micro boye côté jaloux to bloqué tous les aimés to bloqué. On était là avec toi na stade de martyr omonaki associé na ngai tout le monde bato baoyemba sikoyo artiste wana aza na banzemba bongo te oyo population eyemba eyebani te yo na poison oyoki yango ebeta te esukaka kaka na matonge na banda na bon voix esili ana succès te artiste wana aza artiste moko boye il faut kota jeune de prière ana bayombo ezolanda ye aobeta mambo esimba te na bapeti bayelobi badusoli ye le 24 juin eloko eza nango te nabi eloko eza nango te pourquoi parce que naosepela bakonzi ya mboka na biso nde bandimi artiste wana beta le pourquoi parce que bango bazwa raison oyebi raison yaka bien yebi raison nde regnaka na congo ti bango bazwa raison eh, tolinga totondisa yango moni baboyi biso tobeta balobi bobeta bobeta eh, bokobeta en plus toa na mois de juin papa toaka na elanga na kisasa mbula ekobeta te mpo toboyi to mbula ebanda wana e mbula ebandi yango bato bayaki te mbula mpe eza te bokobeta bokobeta bokosilisa yango e après ngano tokutana le 25 émission émission oyo bokanga yango ngai nazonga ngai na shadrack mam tosala na émission na braza nalobaki ya solo to ya lokuta. Très bien. Merci beaucoup. Tikana Sengata Norfeline dans la NN World de Logo. Nalata yango jour concert. NN. Nalobi na nalata yango. Soki nalati yango te, bato bakolela. Okendaki kuna ozwi eloko osengaki te. Nayebi deya nazwaki bagage ya liboso. Mais oyo nalata yango na concert nakozongisa nanga. Mpo batambola nango te ka ana voisin susu. Norfeline nanga NN World. Norfeline nanga stylé. Bana ba biloko ya qualité ya somo ya qualité te na otala wa neti na film. Donc en tout cas soki oye awa okozala décidé neti oyo vance oyo ozala niyaka vance. Ouais, oza oza Vance Khalifa. Vance Khalifa. Voilà. Aye pas da bière. Donc ayebi donc ba biloko ya qualité eza ya ne bon ozalaka nini? Oza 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 Balenciaga. Balenciaga. Balenciaga yango. Marcelin Fasola par rapport à Indusa, talaka ofandaka na Chine aspect beauté. Oyebi namoni maison ebimisa lokola ba aspect moko ba maison moko na ba Belgique to na Paris hein. Donc ya toi na voisin. Donc félicitations vraiment stylé. Donc voilà. Très bien. Voilà Abdoul Ilafa, on va chuter par rapport à cet sujet. Aujourd'hui, Fally Ipupa abemisi asalaki annonce na ye ya U Arena oyo tomoni mpe alobelaki yango hier na conférence de presse que ateki babillet ebele donc certainement babillet 70 000. 75%. 75%. Tosali na 25 mpo billet esila. 25 kutu wana eleki, etikali so 2000. Mwa 2000 et quelque, voilà. Mpo babillet esila. Mais juste après Fally Ipupa, tomoni mpe, nous aurons appris par des sources, il y a mosusu ya CCCC, mais non, on confirme pas que l'artiste qui avait dit il sera le premier artiste musicien congolais qui va se produire à U Arena, c'est Koffi Olomide. Donc déjà na août awa ya kobeta na U Arena, donc dans 3 mois ye mpe azobeta U Arena na ye. Donc ça veut dire que liboso ya Fally, c'est Koffi Olomide. Monsieur Kini. Oyebi ke bavela mpe bango bata badistraction, hein. Ce sont des distractions te, maona eza distraction mpo artiste oyo akobeta na U Arena ezaka Fally. Mais ye mpe balobi akobeta kala mingi te. Wani babiloko yango toloba. Eza bafuite tozoyoka. Te, nga na comprendre na nga ya nango. Tondekela yango kutu na polémique te. Te, tosolola te. Me nga sikoyo na comprendre na nga, eza nango kaki motema mabe, c'est la jalousie. Mais elongo asengaka na ve na biso Quadra, avec tout le respect, ye fa azalaka fier na Fally. Lelo tika, laisse-moi le temps de parler, s'il te plaît, mon ami. Nabongama nao bien, nalongwa mpe lunette ya simbango. Avec tout le respect, monsieur l'ambassadeur, eloko biso tokosenga na yo, il faut ozalaka fier na Fally Ipupa. Il faut ozalaka vraiment fier. Donc so ofandi vraiment na palais, obetaka tolo, vraiment, je suis fier de Fally Ipupa, parce que so Fally Ipupa te, mais lelo Quartier Latin etangamaka te, mais etangamaka te, mais Quartier Latin ekufa, parce que na bamise nyonso oyo osala, na bamise nyonso balere mpa na yo, mise nyonso oyokisa osoni, à part Fally Ipupa. Na bamise nyonso oyo na biso abimisa, oyo bauta na orchestre na ye, le seul musicien oyo apesa honneur, oyo apesa respect, c'est Fally Ipupa. Atuka na osenga na ve na biso, mais kana kolongola na mwa mwaki motema mabe wana, ce n'est pas bien, ce n'est pas bien, parce que soki otali na U Arena, le seul artiste oyo kombona eza, c'est Fally Ipupa na Burna Boy. Burna Boy déjà betaki déjà, ozo comprendre, ezalaki après Burna Boy, c'est Fally Ipupa. Wizkid alingaki abeta, mais mo abeta so eza te, parce que na U Arena ezalaka avant beta, bapesaka mwa ba mwa ba, comment on appelle ça, bapesaka mwa ba, voilà, oteka mwa ba mwa plus de 10 000, 15 000. Na moins de 24. Voilà, bamona deyaki soki oza deya na makambo ya obeta. Mais sikoyo ye asalaki yango te. Yango moni concert ya Wizkid baboyaki yango ebeta. Alors pour le moment, actuellement, le seul mission akobeta U Arena eza bongo Fally Ipupa, oyo atekaki plus de 40 000 billets na 24 heures. Bamindele bagangi babi: mais qui es-tu, Fally? 20 000 billets. 20 000 billets, si je me trompe pas. Mindele bagangi babi: mais Fally, tu es comment? Qui es-tu? On se comprendre. Donc na minute oyo déjà babillet daye komi presque à la fin. Soki okei na Paris, otuni bandeko so baka na France, bakoyebi so ke bapanneau déjà emati partout mpo na concert ya le 25 novembre. En tout cas, ve na biso ki motema mabe wana, vraiment, faut tia à côté. Très bien, mais très Voilà. bien, très bien. Tokende yango mosika te, parce que nde ozoloba ebima neti ke ozolinga osama polémique. Moi, non, polémique te. Omoni Fally Ipupa, na ndenge mabe te. Fally Ipupa arespectaka baene na ye. Fally Ipupa azalaka na likambo te na baartiste congolais. Très bien. Fally Ipupa kutu ye nde azalaka wana kaka na posa baartiste congolais bakóma na niveau le roi ya ye. On se comprendre. Donc avec tout le respect, biso bawarrior tomakaka bato te, biso bawarrior tofingaka mpe bato te, mais sauf qu'on dit seulement la vérité. Vérité oyo nalobi, je pas inciter quelqu'un, mais juste en bref, ezaka ke na osengaka na bave na biso mwaki motema mabe wana elongwa. Misala roi Fally, mpo il faut ozalaka fier na ye et ça allait bien, voilà. Très bien. Merci beaucoup, Abdoul Ilafa. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette émission. Je dis un grand merci. Na bandeko bakota la biso na pesi ndeko na biso Emmanuel, Emmanuel na pesi pe Emmanuel, Emmanuel Kapaya. Kapaya. Donc ye aza mystique. Aza mystique. Na Norfeline na NN World Style. Alors Richard Ntesa, nayebi te soko balusaka mwa caméra vite fait ya moke, bato batala déco ya boutique, batala te sala noko ya vite fait kaka boye, esala yango lo te. Donc a toza na maison NN World Style, maison NN World Style ya Norfeline nanga oyo afungoli biso na wenze na Brazzaville. Ezali bongo na arrêt 753, juste en diagonale ya galerie Denide. Ekosala pene sango mingi soki ozwami na kati ya Braza. Olingi olata kitoko awa, Yann ye moko designer, ye moko akolatisa yo. Nayebi ke Yann mpe avanda kende afa solola le grand gérant. Ah, euh, pour première fois na maison, hein, Yann ata yo moko. Ah, par rapport, il faut appeler, hein, ouais. Très bien. Donc Félix, la moni depuis Chine oyoki mambo esala bien. Très bien. Donc Félix nanga ayoki donc euh, c'est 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 qui toros déjà. Mm. Donc euh, Yann euh, Metallica Washplay Metallica Washplay na pesi mbote ebele ne gérant ya Norphelie nanga NN World Style maison oyo Yann Metallica Washplay napesi ye mpe bambote ebele merci à vous Adou Dilafa bon nga mpe nabwaka pratiquement la fin de cette émission par rapport à tout ce qu'on a y a parlé mm -hmm. qu'est-ce que tu vas dire na bandeko tout oyo balandi yo na Afrique elengi télévision Shadrack akanga merci na ndenge oyambi nga en tout cas esali nga bien koyamba na Brazzaville voilà et puis toza na Brazzaville et puis oza n'importe qui te Shadrack akanga ya kenda kenda journaliste ya monene et puis journaliste ya mayele ebele ya toloka bapetit wana bapa paroisse bapetit bakali mayele eza te kaka fufu na vungule na poto bakoki fule bino kala te vous êtes très sale bofala poto mata parfois 200 bokosomba te attention na komba fali donc euh, monsieur le journaliste na peso bambote ebele en tout cas bato tu bolandi biso soki bomoni tolobaki mabe nalobaki mabe bolimbisa soki mpe nalobaki malamu bokonde toujours koencourage bamessage tout consort esalaka bongo bien en tout cas message na nga suka tous les warriors tozala ebele le 27 na alfonso masamba deba concert ya monene boya yoka bamede babibi de la renta hein? baladi de bamarlene ntesa en tout cas banzembo eza ebele boya to célébrer fête ensemble mpo ezala bien en tout cas shadaka ngai na opesa numéro na ngai na bato tu balinga nga plus 243 le seul code et l'unique Ya Willy Moucheni. Ya Willy Moucheni. Toujours combattu mais jamais abattu. Ye banoka bambongo depuis kala. Kino lelo ve azala peso bambote ba bon séjour na Paris 089 26 51 678 89 26 51 678 napesa no mwa bambote kaka yo oyebi c'est-à-dire naopesa libanga braza soki oyebi osololaka te sololaka déjà tobanda na shadrack nzuzi monomo voilà prêtre de prêtre ye fo bwakaka ye Shadrack Njuzi paradoxe. Paradoxe. Voilà. Nayebisa ye eh. mutu moko bien. Patron akabaka mbongo asalaka. Voilà. Ah la kati so babwaki yo na Brazzaville te. Libanga Brazza. Tala libanga ekati fleuve eye na canot. Ekati terrasse oyo. Ah eh. Donc soki babwaki oyo efo ndima. Hmm. Donc merci na opesa bambote ebele na mon colonel Patrick Ekyungu. Le colonel Patrick Ekyungu. Voilà. Ofandisaka omati apo okiti. Okiti. Hmm. Bien colonel Patrick Ekyungu na biso bambote ebele mokonzi ya mapinga. Dani Shandu Dani le chinois congolais, congolais motema ya José Lonienzi tout puissant. Voilà. Le chinois congolais Shandou. Mm, Shadrack Njuzi na peso bambote ebele. Mm. Et puis pourquoi pas na masa na moko Dolls Lutadi la 5G. Déjà na ko yambe déjà na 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 na, na biche mobilisation déjà bientôt. Et puis pourquoi pas na na masa na moko Emmanuel Kapaya. Merci pour tout. Na na sepeli vraiment nayebi ke tokutana na kin ezala bien ozala bien kitoros et puis pourquoi pas na fiti bourgmestre ya commune ya kalamu masanga moko grace kapaya balobi kala te tokopesa makambo et puis pourquoi pas na nixon boutique la grande moisson papa na nikta hmm. voilà napesi bambote ebele et puis pourquoi pas na masala nga wata cordon double chombo mokonzi ya iphone papa na jadel et puis pourquoi pas na joyeux botali wana donc pourquoi pas na ba joyeux anniversaire na le prophète Thierry Esabe Malanga mon père spirituel na peso bambote ebele toujours combattu mais jamais abattu le prophète Thierry Esabe Malanga moto l'homme de foi ya le cavalier na kolelo mabe et puis pourquoi pas na masa na mongo pli botali swagman to bandela yango esu pli botali swagman napesi bambote na plik botali swagman balobi les serveurs patrons les plus beaux de la famille les plus mignons beni pasta botali swagman beni pasta marché central sans oublier Ogi sans oublier Ogi Boss Live et puis pourquoi pas na ve na biso Lionel Kibasa LK de la République mutu moko bien hmm. Ogi Boss Live Ogi Boss Live ah elobi kasa Mariano wana soko olingi osomba ba bâche ba bâche ya kitoko toke pa Ogi Boss Live eh, azoya lobi Lionel Kibasa LK de la République libanga boye mpo ah, ozwa te et puis pourquoi pas na erreur mariage na masanga moko glory c'est-à-dire dimanche oyo tozala ebele na bo marché en tout cas ezala bien junior masudi napesa bambote ebele bato to bolinganga toros merci totelema tobima na biso merci à vous c'était là cette émission qui avec euh, Abdoul Ilafa, les porte-parole ou les warriors de Fali Poupa. Moi je pense que c'est un warrior. C'est un warrior. Richard, nalobi, hein? Ya, nalobi, Richard. Omona nde nalati boye na shadak ya kangai. Émission ezalaka nde boye. Bolati kitoko na mboka mopaya. En tout cas, ça fait du bien. Yatolaka bato mosusu boyambaka bango alati polo 5 dollar aya finga Fally na TV. Osoko pe fozwa collection. Ah fozwa kana ba collection ba nouvelle ba blouson ba kenjo na masala moko Shadrack ya kanga en tout cas. C'est la fin de cette voilà. émission. Nous sommes à Brazzaville. Merci à vous, merci de nous avoir suivis. À la prochaine. Bye bye. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.